Lelo Fally aza acorrompre monde mobimba. Wana bane baloba bongo bagolwa, mais bote bolakisaka faiblesse ya Ferre. Et puis nani ayebisi bino ke Ferre lokwa asignaki contrat, aye na TV, Fally mpe aye, atelemi wana, abandi kosigner contrat na TV? Awa faux débat, badébat banal, tokomisango lokola Ferre nde mutu akobanda seka aleki Fally. Aleki Fally kaka na francophonie, na makambo mosusu aleki Fally te. Donc bino balingi kocomparer Ferre na Fally lelo kaka mpona francophonie, bobosani bamakambo nyonso to adanger, exploit nyonso Fally asala. Bwa mitema mabe ya Bakongoli. Yo moni Kongola alingaka moto azala na pasi. Moni Ferre ndenge azonyokoma na Kongola, azosepela ndenge azonyokoma, bete misika pasi, azwa batrophée te, basala danger minene te. Soki na ye mpona Fally, c'est Fally ou rien. Fally Ipupa lelo aza moninga liyanzi te, amoninga Magali Lomama te. Biso mpe koto toloba sachet tona partir ba sachet, okomprendre? Tolukaka bacritique, toluka bainjure te. Mona ata babenga Alabama, bakritikaki musicalement sachet tona bafote oyoka mosusu. Nalobi lelo, je mets tout le monde en témoin, oyebisanga artiste oyo na Congo oyo abolobaka na Congo, akanga na Congo, aleki Fally na cachet, na cachet ya kobeta concert, na monta na libanga na koyemba nzembo. Mwasi akufa kala, kombo etikala chez Fally. Lelo na koyembela nzembo, na contrat ya concert, na contact, na libanga mbongo, mwasi akufa, kombo etikala shemeshe. Bave babeta baconcert ba 4000 dollars, 3000 dollars, 2500 dollars mpe babeti wana. Ya Fally abeta baconcert, c'est na le seul artiste na Congo abeta terroriste. C'est qui? Oyo bakwai mpona cachet, bakermesse oyo ezobeta na mingi, totala bakermesse, tala lakisa bandeko place badi Fally obi eza liyanzi, ezali Magali Lomama. Je vous mets en garde. Magali Lomama, luka nanu solution ya mabele, parce que ntango afinga Fally waka TV, Magali Lomama, oza kwa mama Kingabwa, mama mwa miyibi wana, mama Kingabwa bafanda Kingabwa te, bayiba yama faneko budget na baza nango, osala bongo na Fally ndenge omona eko ndie mwana bino moko ya avenir. Aleki tout le monde na cachet na Congo na minute oyo. Ezalaki mpe bato mosusu tondimaka yango, mpo tondima mpe lelo ke Fally aleki tout le monde na kobwaka libanga mbongo, na koyemba nzembo, na komata na podium, abeta concert. Tangelanga film, natie oyo lelo, natie bato nyonso en témoin. Liyanzi, tanganga film oyo koma na théâtre, parce que yo ndenge oza na référence na eza moto ya maboke, babengako moto ya maboke, ofingisa biso bato ya maboke. Nga nakoma ya mado, nakoma bolingo ya bapombe esilaka te, nasuki na film mibale bata poto bokebeta na YouTube et puis botala yango, boyebisa liyanza yebisa bino film asala te. Mais Fally aza, Fally na minute aprouve nini? Fally aleki JB na Wera na album, vrai ou faux? Na nombre de chansons, Fally aleki JB na Wera na autant na nombre des années ya succès. Oyo eza cours na opesa mino compliqué. Oye poto na mokanda ya kitete, oza na eloko toloba na Fally. Yo mona oza lisumu, oza descendant ya Sodome et Gomorrhe, mindele ya frontière wana po balekisa, oleka nde bamona okoma na poto moko na okenda poto ya soni. Liyanzi, okenda na nzela Ngola, Angola otika babonga bato selon les informations, okoti na Turquie, Turquie olekeli Grèce, okibwaki ngunda na mokanda ya kipele. Liyanzi, est-ce oyeba yango? Abwaka ngunda na mokanda ya kipele et puis batesta ye nano avalekana mpo bayeba eza mpenza pele ya solo. Merci beaucoup Megaboul. En tout cas lelo beya na koloba kosembo na bana na kopesa warrior suprême Fally Ipupa, mobutu de la musique africaine, papa bastade. Napesi mbote ebele na Yansmine, Yansmine Forever, la Warriors na biso, ba Warrior bana lar ya dégâts. Pasteur Denis nyonso wana raison, deux fois wester, mais naokamwa bino. Pasteur Denis nyonso wana raison. Napesi su mbote na mama Mamicho depuis Monaco, Warriors ya dégâts oyo ebisanga Géri kutu vanda na yo, sponsor officiel et puis manager ezanga depuis Monaco. Mama Mamicho, je te salue vraiment. Et puis sans oublier notre président ya groupe WhatsApp, le Warrior International, omonanga Géri, bambote ebele esika ozali, je crois bien na États-Unis. Donc napesi yo bambote ebele. Et puis Fiston Koloke Zapatero, nabosani te Edi Badiata Marketing, mobali ya Nana Boduga, motema ya Nana Boduga, bambote ebele na honorable Sule Kauka, honorable na biso, bana Congo mobimba tieli motema. En tout cas, na élection ezoya, deux fois honorable, bambote na ebele. Sans oublier oyo anga nalobaka chaque fois, botikela ngai maître Junior Mokuna Toro. Donc ye mpena likofi ya makasi oyo wapi depuis France. Napesi yo bambote ebele. Et puis présence ya Bianca Zanga na assistance. Et puis sans oublier Meta Immortel, mwana mwasi nyonso otali biso ya fula moto akoni te, balingaka te swana swana. Meta Immortel, Bianca Zanga. Donc naza entouré kaka na bamama. Voilà, talaka lelo naza swag na bolata tenue ya bawarrior balingelaka. Ah, président Géri, les Warriors, les Aigles Warriors de Pointe Noire, projet wana ezali nazoya Pointe Noire na biso mpe tokoya na délégation, parce que tosala mosala na bino po bawarrior bwana la logement déjà bolobi, donc eza assuré, restauration déjà eza assuré. En tout cas, merci beaucoup na bino tout groupe WhatsApp, les Aigles Warriors de Pointe Noire. Question nayaki ezali boye: Fally azali te francophonie ou comment adiembeli mpe ndeni? Po tomoni Ferre ya TV, caméra eza asile, Fally tomoni te. Ma moko o Fally oya selo babime oyo eza keka koti na mwasi. Fally na ouverture ya CAN eto moto azwaki ye, soit disant bolobaka na sommet Isa Afrique na série ya ndeko na biso africain Barack Obama. Est ce que bike congolais ka moko moto akendaka? Fally wana mpe su camarade moto ye place wana. Et puis yoka Isa Afrika, baofandela makambo ya Afrique na États-Unis. Lelo su francophonie vezacle moto abengi ye, Sule moto abengi ye. Au juste obike Fally ti akonégocie na Nzambe akatela biso lola, biso bawana tokenda Fally. Donc c'est que Fally, il est puissant. Donc lelo Fally aza acorrompre monde mobimba wana. Bane baloba bongo bagolwa, mais bosikomo te bolakisaka faiblesse ya Ferre. Et puis nani ayebisi bino ke Ferre lokwa asignaki contrat aye na TV? Fally mpe aye, atelemi wana, abandi kosigne contrat na TV. Nalobi lelo, je mets tout le monde en témoin, oyebisanga artiste oyo na Congo oyo evolwaka na Congo, avanda na Congo, aleki Fally na cachet, na cachet ya kobeta concert, na monta, na monta, na libanga, na koyemba nzembo. Mwasi akufa kala, kombo etikala shemesha. Fally lelo na koyembela nzembo, na contrat ya concert, na contact, na libanga bongo. Mwasi akufa, kombo etikala shemesha. Bave babeta baconcert ba 4000 dollars, 3000 dollars, 2500 dollars mpe babeti. Yoka deya Fally abeta baconcert, c'est na le seul artiste na Congo abeta kermesse. C'est qui oyo bakwai mpona cachet? Bakermesse oyo ezobeta na mingi, totala bakermesse, tala lakisa bandeko place babi Fally obeta kermesse wana, eko budget na baza nango osala bongo na Fally ondenge omonaki ondire mwana bino moko ya avenir. Aleki tout le monde na cachet na Congo na minute oyo. Ezalaki mpe bato mosusu tondimaka yango, fo tondima mpe lelo ke Fally aleki tout le monde na kobwaka libanga mbongo, na koyemba nzembo, na komata na podium abeta concert. Bango mpe bazalaka na succès wana, bango mpe bazalaka na cher wana. Oyebi mpe na biso respect ozoloba oyo otangi komwana ya suka. Boyebi alekaka bamusicien ebele mpe na cachet, abeta mpe baconcert ya ba $100, $200, atika bar likolo. Mais moto ya kolongola ngo nani? Fally Ipupa. Moto alongoli yango, abeti mpe bar naye te. Papa Chéri abeta ya 300, je ne pense pas. Abeta ya 500 nde Fally abeta biso mille te. Abeta ba 100, toyebaki na ba 100, ba 200, omona ya 300. Tokolela Kinshasa, omoninga ne ya Kinshasa, grandi ya Kinshasa. Nayebisi yo, papa abeta ya 300 te. Donc pour le moment, soki olobi ke Fally adiembeli francophonie, Fally asali boye, eh, mais eza cher. Bongo bino ntu bolobaka azala fier, akende kodiembela. Fally adiembela lisusu te. Ntango akodiembela ese kenda ere oyo Fally adiembela, musicien francophone numéro 1, bamusicien bayembaka na français lelo, moto aza numéro 1, c'est Fally. Na Congo te, bazo bamusicien francophone na Afrique. Tanga nanga musicien oyemba na français aleki Fally na Afrique, aleki Fally na succès. Tange nanga kasi abundanaka ye na baanglophone wana, baBurna Boy, baDavido, baWizkid, ya moba ou banino. Ozo comprendre? Donc soki bato baoloba bongo, eza oyo bato mosusu bakotala bango na telefone: allo, oui, allo. Aconsultaka te, asalaka barecherche te, maso ya kodiscuter no nde moto ayebi makambo. Fally akodiembela francophonie te. Pesa clé, soki aza organisateur, pas obligé likolo apesaki bato mosusu baza mikonzi te. Et puis francophonie eza l'état, donc pesaki akomi na makasi koleka l'état po azwa Fally kaka na makasi. Bosiko soki mboka elobi te, ye te, pesaki aloba ye kaka, to sula aloba ye kaka, kolakisaka faiblesse a Ferre makasi mpo liboso ya Ferre eza yango normal. Ye babengaki ye aya kose bo yebisaka Gims, batelemisi, basalisi ye nde basalisi ye Ferre. Wera basalisi ye bongo kaka mpo ani Fally kaka tuka Fally fo atelema mpe kaka nde Ferre atelemaki bongo. Mpo na nini Ferre? C'est normal, fo balakise bongo mpo alelaki lelaki trop, bazotika ye. Mama Denis, kotela biso likambo oyo omwa te. Mboka ebengisi ye, francophonie ebenge kwani mama Denis mpo biso tobeta, bazokangela biso. Kasi elamusi ye, toboyi te, me kasi babengaki mpe bongo mpona koleleleki. Fally alelaka te. Oko aleya makambo mboka moko boye, Fally alela, alela makambo mboka. Oh, kobanda eza problème te. Fally abanda na Coupe d'Afrique nga nasukisaka la fille na biso moko africaine moko. Est ce que lingo bake aza moins ke Fally? Nani ayebisi yo? Eza kaka programmation ya baorganisateur nde basali. So bacongolais, badébat mo bafaux débat, badébat banal, tokomisa yango lokola Ferre nde moto akobanda seka aleki Fally. Aleki Fally kaka na francophonie, na makambo mosusu aleki Fally te. Donc bino balingi kocomparer Ferre na Fally lelo kaka mpo na francophonie, bobosani bamakambo nyonso to adanger, baexploit nyonso Fally asala. Bwa mitema mabe ya bacongolais. Yo moni congolais alingaka moto azala na pasi. Moni Ferre ndenge azonyokomana, congolais azosepela nde ndenge azonyokoma, abeta misika ya pasi, azwa batrophée te, asala danger minene te, eza bapasi te. Abetela na place ya 10 place à part Stade Zénith, eza 10 place, papa. Makambo ndeki Zénith eza ba 3000, so ba 3000, so ba 6000, ba 6000, 10 000 te. Donc aye kozwa chance Martyr Masamba Deba, okomprendre? Tala yaka ali kozwela ngo penepene ya 50 ans. Nalobi peni makambo na Fally asasa nango kanga ebi. Fally abeta combien de stade na Afrique? Ozo comprendre? Donc Ferre, fo babenga ye parce que aza mwana mwana. Fally akoloba mpe natiki misiki lelo, acomplir, asali tout na misiki. Mais Fally aza, Fally na minso aprouve nini? Fally aleki JB na Wera na baalbum, vrai ou faux? Na nombre de chansons, Fally aleki JB na Wera na autant na nombre des années ya succès. Oyo eza cour na opesa. Fally abandi na 2006 ti lelo 2023, ça fait combien de années? JB na Wera, ata bakabwani, succès na bango tinene na yango shite basalaki combien de années? Ezalaka kaka mponi bolinga bolinga oloba toloba vérité te. Wera na JB na minito bazaka na succès kaka, bazaka na succès ti lelo. JB abimisi bandi matcha yo koma konte. Papa Chéri, moto ya bamassage, koma konte na générique na sauté sauté. Eh, papa chéri, toyebi na banzembo limbisanga ale lelo bakoma kote na basote sote seke misiki yango ebebi nango nde mama bakoma kote na Ferre eyaki ivandende botiki bakumba seke misiki yango okenda okufa omoni misiki yango koyela kufa kufa yango obetela sikoyo to lofana beta yango te borejoindre sikoyo baafrobeat wana ndenge nini omoni sikoyo omonike matière ekomi cour ekomi. Deux grands musiciens na Congo babetela biso rumba danger. Oyo boye ba soit disant baleki Fally na kobeta rumba. Mais lelo actuellement ba sa succès na ba générique. Succès na bango nde eza na ba générique. C'est que Fally aza père de la rumba. Père de la rumba. Bibi eh, bibi. Eh batikeli Fally charge ya rumba eh. Bakimi rumba. Nabi eh. Eh, Wana eza langage ya bagaulois, faux langage. Nalakisa bino nano kie vezaki boloba te vezaki oyo asila kala te. Nasanga journaliste oyo banda Fatshi akoti akomi président po ateli na Fatshi bo abeta ye lisolo baosunga président na okende Dubai tozali anga na oya kuna le 23 mois tangi nana okoma journaliste. Te nalobi boye, nalobi boye, batelemaki bango mibale, omona ye protocole, omona ye protocole, omona ye protocole. Te natuni, nalobi boye, Dubai oyo nalobi na aolanda obike okatanga matière na olinga napesa bato ya pasi, bobebisa mosala. Donc bino balingi bokomisa Zakari lokola alinga balobela scope affaire. Est-ce que Zakari aza master président Fatshi? Est-ce que oyeba président aza président ya république lelo? Zakari aza pire ye. Est-ce que boyebi yango? Mwana vie na ye Etienne oyebaka mosu kosala na bakini ye moko manke moto na manke ka na signe, mais sort ekoyela oyeba ti. Mpe Zacle aza master ya président Fatshi. Yamonaka etombaka Nzambe asala biso grâce na Congo, towana président moko ala bamaster, ala bamama leki mpe akufi, mama kulutu mpe akufi, mwana ndeko na bango abali premier président na moi na Congo. Ebeleka bo mosusu akufi na Kigali, mosusu akufi soki na Bunagana. Donc tobanda koyeba banationalité na bango bien te. Donc ve Zacle azalaka na Fatshi ngo abeta masolo, on dirait baba master. So première institution sosiko Ferre akangi le porte sa visa eyebisa omoi balangage ya bato baloba eza balangage de la rue. Ve Zacle aza kutu, ve Zacle akendaka ngambu ya baFerre Gola maison mère jokake bajime piano ti bongo ve Zacle abayake ngambu na fabrika, peut-être employaka yango mabe. Mais soki otali bien na zolozina, ve Zacle abunda mpo Wera asomba mpe bamapanga. Ve Zacle atya polémique, nakomi na tembe tembe na kokamwa. Ozo comprendre? Tokoti bapale, première émission eyetalama na minuit. Ve Zacle so eza jeunesse ayi nasala émission na minuit, tovandi totala peut-être les heures tambo asala na 23 heures, mais Zakari minuit wana nga na Braza cinéma plein, bofuti mongo bootala ve Zacle. Sikoyo aza vie ya Ferre Gola. Omoni bafanatike lelo nde mutu boboma akotika ye azala mutu pire. Fally akoyela Ferre mpe eloko moko ya danger. Fally asomba ye mal intentionné, bato mosusu baza tout autour ya baartiste. Totika bibanga banga, Fally akotinda ye te aya na eloko moko te sans esprit. Donc ve Zacle akenda oluka petit na ye ya mogondo po ayebi nde bafabrike Ferre na miso ya ve Zacle. Vrai ou faux? Poti balobaka na wenge wana ayembaka bana ebela lelo na bato na bagénération mosusu bayebi te ayemba na album nini, ayemba na baconcert. Est ce bato to bakenda concert wana baofabrike ye ndenge oyo baokamona nde baofabrike ye, ndenge mpe Zacle amona mpe nde baofabrike Ferre wana oyo badeja président wana. Efo oyebisa mite ya kanga ofinga bato na loyengi. Donc ve Zacle soki akenda Ferre apoya koyamba ye, ça n'engage que ye. Ve Zacle akendaki etake ki? Akendaki etake organisateur, akendaki etake ve aswana petit na ye. Soki aboyaki nini? Opesaki lezo atala bi onga mpe na ankani. Abwaki nango soki te yo moko olobi nini? Asali nini? Abwaki nango. Alobi soki amoni message ya Ferre ata bonjour te akobenga. Oh, eza problème kasi ya ya pusanaki lokola ya boyi koyambe azongi so abi bonjour vieux. Eh mabe te. So mabe ya bagolo eza nini? Bakomi ko changer langage. Bakomi ko changer langage par rapport à oh Vincent changer langage. Ken Mpiana mpe kuna akomi ko changer te. Ba comprendre que bino nde media oyo eza pembeni na Ferre baosala Ferre mosala bien te. Tu peux imaginer likambo ya photo tokotolo bango nde Ferre ekomi goût yango nde Ferre nde akomona na ba photo na internet après concert ya Masamba Diba omoni alati bien sauf que photo yango eza trop filtré na rouge faut ba diminuer mwa rouge moko. Comment un artiste lokola Ferre faut azala photographe, faut azala bato moko boye professionnel, faut azala danger parce que soki oke na page ya Burna Boy okomona ba photo ya dega, oke na diamant omona soki Fally akangi yango mokonza ba photo oke bozoki bateke photo eza visibilité mpe eza mpe media ebongo presse écrite so ba congolais na ba gaulois mosusu bayebana. Donc Vezacle aza vieux ya Ferre Gola. Soki ya mona ngo na ndenge na bango ba mesana na lupango nde bakengelaka batela lidusu ko bakotela bango mpe arme wana ezali nde bakenga mpo manike pasa aloba bongo na émission na bango bakengelaka na lidusu lupango ya motu monene motu bokengelaka na lidusu mpo magenya mamba eyebanaka te. Donc wana kaka eyeba bango kaka Vezacle apeya Ferre Gola. Eza degré ya Ferre Gola. Yo mona professeur bango ndenge Ferre na Fally. Oyebi ti lelo nga nayebisaka oke makambo oyo Fally asalaka abundelaka mpe Ferre eloko wana mpe ifo bagolo bayeba ngo. Vice versa pe. Est-ce oyebi ke dernièrement awa baotaki kofinga basangisi Ferre na Fally bafingi bango après makambo oyo euta oleka oyebi kwani actuellement Fally moto aza succès wana tokende toujours mais eza na moto aolandi na nsima eza Ferre. Donc adversaire oyo na yo adversaire na yo il faut bozalaka na mwa cohésion moko boye. Donc lelo nde babengi Ferre na Fally na francophonie, c'est le Congo qui gagne. Mais yo oyo alobaki batie Ferre abeta liboso, Fally abeta na nsima mpo Fally aza nani à moins que Ferre ah se olota ndoto moko efo lisuka makasi miso osokola mai lelo. Donc eza jeu moko boye ezobebisaka ebele bauta libanda et surtout na bato bakouta libanda musicien moko te oyo bayebi makasi koleka Fally azanga. Mais bayebi bango nyonso. Bayebi bango nyonso mais oyo bayebi makasi Makasi na ndenge. Oyo bayebi makasi oyo azotekama makasi na minute oyo eza problème ya musicien nini aotekama makasi na minute oyo kuta otekama makasi na minute oyo fo bakongole bolobaka ngo fo bolobaka toza na Fally na biso, emblème na biso, porte étendard na biso ye wana koteka misiki libanda. Soki okoyi makambo ya Congo nde tolobaka Ferre et puis na Congo ngo mpe kaka Ferre mpe kaka moto azala premier te Fally wana ya Ligue des champions. International. Ntango ba Fally international, Ferre otia. Est-ce que makambo ya international? Celui na Congo. Nalobi libanda. Libanda. Tika okende nanga badébat ya international aloba makambo international te nabika libanda libanda na mpe nalobi badjibouti eza libanda. Kasi eza international. Partout eza libanda. International ya libanda. Ata na Afrique mpe eza international. Donc yo mo mpena ndenge oza awa oko kosala ata sondage moko te ya Fally na Ferre na libanda nde oza journaliste monene omoni bajournaliste oza incapable oza incapable sala sondage. Aza avant olobela Fally na Ferre te. Yo nde moto oza. Te oza journaliste fo osala ozwa matière ya mibale wana. Yo nde moto okopesa. Okoyambanga po oyebisinga olobi natalaki matière namonaki bokosaka biso libanda l'homme le plus regardé, l'homme le plus soki streamé eza Ferre ocontredire nga te okotala yango soki 111 millions. Donc tala écart par babibe par mois. So lelo mpo toloba makambo bongo tooloba yango te tozobomba yango toyoloba yango kaka soki Fally aza te leto ah Fally na biso ah Fally tala oleyaka mo esalanga motema pasi depuis papa Rochero. Ti Bebe Tshanda mpe na ndenge atio mpe atika musique eso mpe succès esila ye na mwana oyo Innocent akoma mwana suka. Totikala kozela ouverture ya Coupe d'Afrique, tomona ata Congolais. Nga aza mwana kona ata na mobutu ya pays. Tika koloba makambo oza, tika ndeko, oza ndeko nanga, napekisi yo tika, tika, tika oya ofingo na communauté. Ouverture nalobi boye, ouverture officielle, tozobenga artiste intel atelema ayemba ye moko, soit na orchestre na ye. Bila akendaka boye, Bila akendaka, bayembaka nzembo ya Coupe d'Afrique lokola bazalaka bafigura na kati ya clip. Et puis bango nde bayembaka nde bakendaka na bamama Patience Gabane. Oyebi mama Patience Gabonaise wana nana matière. Bill Clinton na Fally, c'est autre chose, eza eloko moko te. Ya Bill Clinton babengisi bato boyembelaki Coupe d'Afrique nzembo, mais moto abetaka mpe ouverture ya Coupe d'Afrique azalaka comprendre. Tozela ngo na Congo, tozwa ngo te, mais ntango eyela Fally eto moto abengisi. Sikoyo nga nalobi ya Blaise Matuidi na mondial mpo azali na biloko bai na mondial mpe nabengaki ebeta ya couverture ya mondial. Mpo nini na bacérémonie minene babenga Fally, bino bokoma ngo mawelisa? Mpasi ya donc eza mpasi makasi. Donc yo tie écart après na Fally, mokonzi ba Ferre bilokiti place Fally otie likolo. Or balangage oyo bamosusu ataka Ferre na Fally égal. Ignorant, baba, ignorant makasi. Bona nsima Ferre ezalaka nani? Nayebi te, nayebi ka Fally aza numéro 1. So bakopotana bango na bango bana Wenge kuna, Fally aza numéro 1 na Congo. Et puis tozolinga toconquérir, tobotela buru na boyi place wana, tokoma premier na Afrique. Wana. Vérité ya Congo te, vérité na biso bawarrior, bakongo ya kolinga Fally yo te. Fally so azali na bawarrior te, mais basi babomela biso yo. Debi motema mabe te, babengaki Congolais mpoka ye moneti alingaka babenga. Et puis lelo so babengaki esu Congolais te, bango babenge musicien francophone. Et puis Fally aza nationalité africain, aza Congolais te, aza mpona baafricain nyonso, aza mpona bino. Bino boyebaka importance na ye. Et puis oke comparer Fally na mwana moko ya Innocent, boyeba valeur nete boyebake Fally aza Congolais. Wana Congolais te, aza africain. Bato bazali bacongolais eza papa Faustin na mama Monique. Fally azali africain. Fally azali africain. Mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs, namoni biso toza na oyo oyo ezalaka ezalaki kaka oyebi déjà bien. Opesi mbote na pembeni papa Kozamani accord, papa Maxime Apakala na place des Amours, na Rose Itamba, Noela Itamba na Norvège, grande sœur na biso moko ezali. Voilà. Tali awa Wana eza bango badeba nalinga kokota ngo te, badeba bana basi nalinga kokota ngo te. Baza eza Fally na Ferre, moto bakosomisaka eza mibali na bango, bawelanaka na baguerre na bango, ezanga motu na motu nde babe kosomisa ngo te. Baosalir même baartiste ngo te, bazosalir baartiste. Et puis nga na comprenaka te, y a une différence entre critique na injure. Jusque là nga na olinga na comprendre. So otali, botala, tozala mpe moto ya bana, tala video ya Jael Show mpona bokatelanga place oyo Jael Show afingi te. Injure d'abord, c'est quoi? Omoni problème Ferre lelo oyo nga nalobaka, Ferre faut akóma na bato oyo avai na plateau, babi Ferre abeti Masamba Deba, Ferre abeti Stade Martyr, Ferre abeta balboko sans injure. Ferre lelo aza na bato wana te. Ferre aza na bato loka bafivete yo ebema mama na yo, bato ya bongo nde baza entouré. Ferre aza na bato lokola babongo de la presse, akoya abandi kofinga bato, aloba ba œuvre ya artiste. Lelo Ferre il faut asala effort moko, azala na demeure na ye, azala na koko bawarrior na ye, azala aperda motu moko bamemela ye na poto, garçon wana Killer, Killer, Killer. Alors c'est un garçon intelligent, alors finga te, alors finga te. Ata Keli Katenge olela komo bileli village, bino bolobaka bakeli, keli wana change. Alinga su Ferre te, akoma milieu du village. Et puis na sortie médiatique ne alobaki namoni nazopolana na débat, naza na baargument te ya kolobela Ferre. Keli Katenda aloba yango, mais c'est un Gaulois. Omona makambo asala mpona Ferre. Donc il faut faire un entourage des fois comme na bato oyo baoya sans insulter, il parle seulement des œuvres. En tout cas, débat na nga na tie yango wana. Nayebaka que je suis le Gaulois. Motu na ngai ye bakimaka Belgique. Omoni toza batata bana. Tato mpe mwana nga aza ne Gauloise. Ntango amoni na ofinga Ferre na te. Ekoya kokotisa haine entre papa na mwana. Critique, c'est bon. Critique babengo te à la barre. Yango mona ebele bazobenga bango à la barre Belgique. Bana basi nyonso tozomona wana, nani ayebi te ne Carine na Manike bayokanaka. Nani ayebi te ne Carine na Sarah Tola bayokanaka. Nani ayebi ke Fivette na Sarah mpe boye bayokanaka te. Nani ayebi mpe te ke Jael Shora nani mpe boye bayokanaka te. Mais bazwi siko bazwi on dirait fond de commerce na bango Fally na Ferre. Ayebi siko bana salite na niveau ba bêtise baofinga. Ti eye kokomisa ke ba mama mama lokola mama Monique personnel. Bon, eza likambo esemekaki mais c'est pas bien. Yango mpo mona ebisaki leki nanga kala na kati ya ba Chinois ba warrior bayebi. Oyo ba fanatique ne ba warrior baza ebele. Asala attention na Chine ekamba. Parce que tokopese Fally na Carine. Balance emata wana. Nga na ye ana lingua. Napesaki conseil. Bima na terrain wana. Bima eza na mutu moko te alonga Carine lokola nga. Ba mibali nyonso lelo bakoma ba ma chérie mon frère. Bakendaka équipe nationale. Nga nalobaka okende pa Carine. Nakozwa succès na nga nga moko. Aza leki na nga, aza moninga na nga génération toyebi YouTube. Mpo na nini kaka nga nakende kodiembela ye? Et maintenant je suis géré comme un torse 207 de la place comme papa kulutu ya famille vote. Est-ce que naleka na équipe nationale? Yango conseil mpe napesaka bayaya na biso bachroniqueur nga badi tv okala makasi. 15 jours monanga onanga mpe moto afali na kashe soki mpe kolobaka kofinga Ferre, kofinga afali, soit nakotela Wera, nakotela JB, ngalaka milieu du village na pino. Te, kopona mpe ka eza mabe te. Mesanango mpe na ndenge. Te, voilà, kopona ka eza mabe te. Bamela biso bayaka barépétition te. Yango nalobi te, kopona ka eza mabe te, mais salela yango bien. Obike Ferre aza makambo ebele oyo mpena motu so aye abandi kolobela mpe Ferre. Fally mpe aza makambo ebele oyo azosala ke ngai nayebo na bandi kolobela. Il faut ka tokende aboma papa, aboma mama pede. Est ce que c'est important? Ya omoni Fally aboyani ba émission akini émission eleki boye, oyebi nana kecho faux émission. Faux émission. Ebonani bino afinga. Mais moto azofinga ezo engage moto na biso ye moko se monoko na eza yanga. Oh, muno omoni sikoyo olobi Alexi afingaka. Omoni Alexi lelo na comprendre kaleki bato ebele balobaka pa Ferre mpo na nini Liverpool afingela Fally mama na ye. Mais botala video wana te. Mais ntango Alexi aya réplique, bolobi Alexi nde moto abandaki. Omoni kaleki bango na succès. Alexi aza chef de guerre. Omoni yaka moko so bovanda na mutu alider na bino, so olingi basalire ye, bino bokoya kofinga te, me bokoya boswani so bapiki oyo Alexi azala nango aza chef de guerre. Bato bazwa yango afingaka mabe, mais eloko ya liboso kolobaka Alexi afingaka Héritier. Oyebi pourquoi Alexi baobenga Fally Kagame? Yo benga Fally Kagame siko Alexi na plateau ba sango boye mokonzi azala na bino te. Miziki ya bongo te, miziki ya motema mabe. Ata nde bino boloba o Fally azosala miziki mabe, asala miziki ya motema mabe. O mais miziki ya motema mabe, Ferre place awuti wana, combien de fois banyokola ye, ayebaka te mabe jaloux papa kapo na motema mabe. Mais oui, so lelo bango boya musique ya motema mabe mpona Fally. Fally kuta ya motema mabe te, eza nde Fally aza bailleur de la musique africaine. Atie o 7 bi, azoluka 8e bi, aluki 9e, akitaka mpe te. Wana akita tokanga jamais otya kaka bailleur azaka bongo. Donc Fally aza bongo. Donc tolobela baartiste na ndenge ya bien. Basere na biso nga neti nga nde bakomaki kofinga Jael wana, natali bavideo ya Jael. Jael afili Ferre. Omoni biso toka mayele nini? Boluka place oyo critique moko eza kocritiquer bafani. Lelo ebele bakomaka autotune. So. Omoni ototi ntango baloba esala eloko te mpo eza critique ya musique. Biso mpe koto toloba sachet tona bato ya baloba sachet, okomprendre? Tolukaka bacritique, tolukaka injure te. Mona ata babenga Alabama, bakakritikaki musicalement sachet tona bafote ebele, fo oyoka mokie. Bino mpe bolobi ototi, ye ayebisa sorti, nayebi sachet tona bafote ebele. Donc po olukaka critique moko normal, to critique, donc c'est un peu ça. Donc, merci beaucoup. Donc, la chute de la chef de la okomprendre que avec Eric Obeto, c'est arabe, donc attaqué kaka, attaqué kaka vraiment comédie na kasi ya merci beaucoup. Et puis na ngai nayebisa petit Olianzi. Apeti yango age moko nanga oyebi seri petit azolinga diembela nga na yo, oyebi serango serangino bakimbango kuna azoluka diembela nga na yo, oyebi ke oza témoin eza makasi. Oyebi petit wana ti akomaki, akoma mibenga soki noko bakeina. D'abord ozomona problème ya monene nao na vie nao, minu no foke basala yango chirurgie, minu na yo faut basala yango chirurgie. Quand il parle de Fally, ntango alobaka Fally mabe makasi bongo, ezala nini? Liyanzi okenda nao na nzela Angola, Angola otikala oyiba mbongo bato selon les informations, okoti na Turquie, Turquie olekeli Grèce, obwaki ngunda mokanda ya kipende. Liyanzi, est ce que oyeba yango? Abwaka ngunda na mokanda ya kipende et puis batesta ye nano avalekana mpo bayebaka eza mpena pene ya solo. Moi siko babilo biso tokaka koboya aloba na TV, batestaki ye mpe effectivement déjà système mwangana tomate epanzana, ozo comprendre? Mais so otali Liyanzi lelo ndenge alobelaka Fally na TV, azotya mpe mwa lox wana ya salite wana ya bien take poto, aza kaka moche lokola ngana na Kinshasa. Azolobela Fally ye vine mwa quartier afai na Kimbangu mosika mpo na mwana afali biso na vi na mwana na Fally te. Petit na ngai, yo okoti na karama te. Liyanzi, je te parle, okoti na karama te. Omoni na mwasi wana ozali na ndako, azalaka na te, apakola ngola wana. Mwasi no azali mwasi bachroniqueur ebele awa. Oyebi mwasi nini? Oyebi mwasi te? Semo bamilio bazofilme bavideo mpe aire moko bakotisa mpe na chaine mpona yo ntanga koma mwasi te. Bazalaki na ndako wana, babotaka te, oyebi babotaka te. Eza Liyanzi, ezali Magalilo mama. Je vous mets en garde, Magalilo mama, luka nanu solution ya mabele parce que ntango baofinga Fally wana TV, Magalilo mama, oza kwa bamama Kingabwa, bamama ya miyibi wana, bamama Kingabwa bavanda Kingabwa te, bayibaka. Oza fort na bamama Kingabwa, oza na moto yo moto tofingisa. Omoni bafemme bafingisa communauté congolaise, parmi basi wana yo oza premier kabi, mika deuxième kabi. Cauchemar na nga na olakisa soki osala théâtre, otikala kobima na théâtre te. Tangelanga film, natie oyo lelo, natie bato nyonso en témoin. Liyanzi, tanganga film okoma na théâtre, parce que yo ndenge oza na référence na eza moto ya maboke, babengako moto ya maboke, ofingisa biso bato ya maboke. Nga nakoma ya mado, nakoma bolingo bapombe esilaka te, nasuki na film mibale na bata poto kokebeta na YouTube et puis botala yango. Oyebisa Liyanza, ayebisa bino film asala na théâtre oyo efula ye, oyo epesa ye référence. Lelo so avandi na kiti, aosala émission, aza moto ya maboke, bobengaki moto ya maboke po asala théâtre te. Anoki ekanga na ye foto na bavideo na bamoseka na batournage. Asalela théâtre wapi? Asalela théâtre wapi oyo lelo akoma na monopole abibengaka noko bakeina? Okomi, nakomi ombre na yo, ndoto na yo nyonso to bandolotanga mino compliqué. Oye poto na mokanda ya kipete, oza na eloko toloba na Fally. Yo mona oza lisumu, oza descendant ya Sodome et Gomorrhe, mindele ya frontière wana mpo balekisa oleka nde bamona okoma na poto. Omwa bwaka okenda poto ya soni ya mwana mobali ya mati likolo. Oyebi, ça fait très mal au cœur tant tomona patrimoine monene lokola Fally. Soki bande kofinga Ferre boye. Faut motu moko balekela lobi leko. Moi, naka bango chaque fois ngakoya kofinga Ferre liboso. Comprendre? Lelo ozomoni lingala lelo lelo loba mama na Afrique eza ba musicien. Parmi ba musicien yango Fally aza premier cadre. Omoni bayambi garçon wana na France 24 nani ténor batangi nombre de langue ayembela batie na lingala na kati, espagnol, anglais, français, lingala, naza Cameroun. So ntango bino boya kofinga Fally na lingala bongo mpo bolakisa communauté oyo bamosusu baza libanda wana, bolakisa bango. Lingala eyokana mpe na bapays ebele. Liyanzi, liyanzi, okufa mokonzi soit ya kobimisa mokongo no obotana mwasi oyo azalaka mwasi ya bachroniqueur, aleka bachroniqueur ebele, mompono ya bachroniqueur, parce que ntango osala bavideo ya mwasi no moto afilmaka. Et puis yo mwasi naoyelo na deuxième émission naza na TikTok, naobimisa ba ex no nyonso ya kala, naobimisa tout. Bokolonga na kara Fally, bokende kosala baémission toteya basi ya mabala. Merci beaucoup, très chers téléspectateurs. Omoni tobuda na solution na biso. Pourquoi olobi eza ye? On pose la question. Eza yanga makasi. Botelinga rigueur te. Ata bofinga, bolingi bofinga nga na commentaire etangi. Merci beaucoup. Moi, de la fin, ezali ma dédicace. Non, mais dédicace eza kaka napesi mbote ebele na bawarrior tout ya monde entier. Merci beaucoup, c'est votre pépé, c'est votre coco. En tout cas, soki na ye mpona Fally, c'est Fally ou rien. Fally Ipupa lelo aza moninga liyanzi te, amoninga Magalilo mama te. Chantal Bomolo, je te salue. Merci beaucoup, ma sœur. Keye na bango kaka. Alexis Wechi, Demer, tozala toujours soudé parce que Fally aza na bayini ebele. Lelo baoyina Fally mpona kaka succès, mpona succès, eza eloko mosusu te, succès kaka. Et puis Fally aobundela génération. Preuve ane na video na kokono paso abai après nga bamasa nyonso baotondisa stade. Fally azobundela Ferre, aobundela Héritier, aobundela Fabregas, Kolo Gob Gob ebeta te, aobundela et tout consort et les autres. Donc bambote ebele na maître Junior Mokuna Toro, bambote ebele na Soule Kauka, honorable mokonzi Edi Badiata, directeur de marketing, motema ya Nana Botuka. Nazoya déjà na catalogue wana, nasepeli vraiment oya na catalogue. Et puis bambote ebele na Fiston Koloke, bambote ebele na vie na ngai Prince Tukuzu Noir Mebo, Yeba News 243, idéologie nango, kolo idéologie nango ye yo Jericho Medox. Mais namoni motu nanga Alexi Lucha aza wana, Yeba News 243. Et puis bato tout bolinga Jericho Medox, so bolingi bolanda nga plus na chaîne nanga Jerry Cobetox TV, boya wana tokosola na bino baémission ya danger, bathéâtre ya danger oyo liyanzi asala te. Merci beaucoup.